Koffi Olomide? Quelle est la différence na Mama Kongo na bato bazali ba fan ya Koffi Olomide? Soki ozali fan ya Koffi Olomide, oza censé ko reconnaître histoire ya moto babengi Cindy Le Cœur, Alliance Mamasi. Ozali censé ya ko reconnaître misala mpe bilembo ya mwana mwasi wana na quartier latin. Lelo okoki kofanda te o dénigrer mwana mwasi wana. Lelo okoki kofanda te mpo na koloba Cindy Le Cœur esengeli atikela bato mosusu temps. Cindy Le Cœur akangi motu te. Mama wa taifa Cindy asala bino soit disant le fan, parce que le véritable fan ya Koffi Olomide na temps oyo toza nango oyo, Koffi Olomide 68 ans, 69 ans, tokende nango bongo, mutu moko te akoki koexige Koffi Olomide makambo extraordinaire, je ne sais pas, azwa likolo, asangisa yango, abakisa yango ekoma lola te. Oyo kaka Koffi Olomide aza koservir, véritable fan ya Koffi Olomide akozwa yango, akoloba keno eza makambo ya